Tombola Mabokuna, Pambola, Kumisai, Pambola, Kumisai, Louele, Mashubra de Gabu Shalaba, Elobo Soprodica Paraga, Kumisai, Pambola, Paske, Louele, Benisse, des jours en jours, nous avons approché minuit il y a 2017. Nous approchons le minuit de 2017. C'est la grâce de Dieu. Tel que nous sommes là. Tel que nous sommes en sa présence. Oh yes. Sanjolae, Netolae. Louez-le, élevez-le. Ezangolu ya Zambe. C'est la grâce de Dieu. Miséricorde ya Zambe. Mawana ye. Ezabolingo ya Zambe. C'est l'amour de Dieu. Onangai awa. Qui t'a fait tenir ici. Ebele ba souhaite biso. Tous à la nation, na ma belle, na minute oyo. Nombreux souhaitaient que nous soyons enterrés. Thank you Jesus. Masho prodege de babosha. Alléluia. Masha da baya togo koshi. Thank you Jesus. Merci Jésus. Alléluia. Thank you Father. In Jesus name. Amen. Papa, tu netolio. Père, nous t'élevons. Nous te exaltons. Nous te louons. Tu es Dieu et tu le resteras. Merci. Matondo. Tel que tu nous as fait grâce de nous tenir en ta présence. Nombreux ont souhaité se tenir maintenant, mais ils ne sont plus. Eza parce que tout ça bien collé bango mais eza bola monaye. Ce n'est pas que nous sommes mieux que eux, mais c'est ta bonté. Telemi nanzela ngolu na yo miséricorde na. Nous nous tenons par ta grâce et ta miséricorde. Abutu alelo. Ce soir. Simba biso. Touche nous. Lobela biso. Parle nous. Totikili nzela. Nous te lançons le chemin. Sois contrôle absolu. Prends le contrôle absolu. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Toko kiko vanda betele Yesu mabou makasi. Kwaya God bless you. Alléluia. Na lingi ba fils de prophète botele ma déjà. Parce que tozo kota na prié bala moko. Alléluia. Banani ba pambula mi lobi. Qui était béni. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Lobi. Hier, to lobi na tina ete soki toza anamoni na Zambe. Toza anamoni na ye. Yonso na mokeli oyo ye asali ekozala aussi anamoni na biso. Et hier, nous avons parlé concernant l'harmonie. Nous avons dit que si nous sommes en harmonie avec Dieu, lui créateur de toutes choses, toute sa création sera en harmonie avec nous. Alléluia. Amen. Lelo n'a préparé ma terre à Moulaï, mais à cause de ce que je viens de dire, moi, n'a terre à Yonsoana Isate. Parce qu'il faut kakato clôturer nos qui. Amen. Amen. Voilà. Mais j'aimerais dire ceci. Nalangi koloba boye. Selon Kolandi Sama. Do Timothée nalin totanga. De Timothée. Masho brade gaba shadabaya baro. Timothée, pardon. Chapitre 4, verset 7 et 8. 1 Timothée chapitre 4 à partir de verset 7. 8. Verset 7. Mais rejette le fable profane et de vieilles femmes. Exerce toi-même à la piété. Kimama solo ya kocholanzambe pe biloba loba ya pamba. Tia molende po omi pesa mobimba na nzambe. Verset 8. Car l'exercice corporel est utile à peu de choses, mais la piété est utile à toutes choses, ayant la promesse de la vie présente et de la vie qui est à venir.
Molende oyo bato batia kapona kozala nzoto makasi ezali na tina mingi te. Kasi kotia molende pona komi pesa mobimba na Nzambe eleki tina na makambo nyoso. Pamba te Nzambe alakaki te akopesa bato na ye bolamu na bomoi ya lelo pe na bomoi oyo ekoya sima. Amen. Alors, car l'exercice corporel est utile à peu de choses, mais la piété est utile à toutes choses, ayant la promesse de la vie présente et de la vie qui est à venir. Exercice physique. Parce que c'est alors, mais rejeter les faibles profonds et des veilles fermes et exercer toi-même à la piété. Nous parlons des exercices spirituels. Alléluia. Amen. Mais pour nous parler un mot, parce que nous avons une minute. Mon corps, c'est l'homme qui a été dit. Alléluia. Il y a un exercice spirituel. C'est prier en langue. Prier comment? Prier comment? Et alléluia. Amen. Parlons de l'exercice spirituel ce soir. Et pour être très court, j'aimerais dire une des clés maîtresses ou un moyen pour être souvent en exercice spirituel, c'est Kosambelaka na monokoyasika. Alléluia. Amen. Batu oyo basambelaka na monokoyasika. Baza batu oyo baza connecté. Et kosambela na monoko ya sika eza moko ya ba exercice spirituel. Cet exercice là est très important, mais na église ya lelo ça nous manque. Les gens prient seulement tant que toye na prière, mais vie privée basambela ka en langue te. Et la Bible dit celui qui prie en langue édifie lui-même. Ça c'est un. Deux, celui qui prie la langue ne parle pas aux hommes, mais à Dieu. So, oligozalan anamoni nazambe nayo. Yekola kosambela tout le temps en langue. Oyo Bible bengi en esprit. Quand tu pries en esprit, soit en langue, osa kolobela zambe. Ton esprit parle avec Dieu. Osa en connexion. Et tant que connexion est allée, écoulement est causé. Amen. Nayoki amen, nayo bienté. Amen. Nayoki amen, nayo bienté. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nabanzi, ce qui zambé, molimo santo la pesengai, nako développer ango mobimba lobi. So na minute oye. Maintenant. To pamolizambe, to sali baptême de Saint-Esprit pona batu. Quel jour? Dimanche. Ok. Na minute oye, dengue vandi wana, na lingi mutu nyoso. Simba mtu avandi pembeni na yo, dengi ovandi kotele mate, bandako sambela en langue. Bandako sambela, maintenant en langue. A haute voix. A prier tous. A haute voix. Mashallah bayate, gede gede bo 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 bo. Pelisa moto en langue. Pelisa moto en langue. Mabosh, alabara ya katagra baba, toro bokosh, gede gede bo bo, toro ya la baba. Makata gaya taga bata gaba ya taga bata gaya taga bata gaya taga baya. Mende kede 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 ke pelisa moto ala merobo koso to brodo boko shike bede kede kele bobo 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 ande kele bobo montoro boko shende kele bobo toriala bantara baya mande kele bobo bobo montoro boko shende kele bobo toriala baya. Yes, continue ala nous tous ensemble. Seigneur Solongo. Gada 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 g
Vas-y, Pélissa, Pélissa, Pélissa. Ezoya. Allume. Ça y est. Allume le feu. Machala Bayat. Pélissa Moto. Pélissa Moto, yes. Allume le feu. Allume le feu. Pélissa Moto. Ma bouche. Et kalaba shalabaya tege. Me kalaba kataga bakata baya. Et katabaya taga bakata gabaya taga ba. Me kobo koto boko yege dege dege dege. Ora ba shandere dege dege. Et katuba kaya taga baya taga ba taga ba. C'est ça, Pélissa Moto. Yango ana. C'est ça. Jesus, me koto boko shenge dege dege. Eka tubas kali aba tubas kala ba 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 ba. Yero boko shondo bro boko shenge klebo motor yala mantara ba yante. Ande ke dege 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 dege. Eka tubas kala ba ba toro boko shenge klebo motor yala mantara ba ya. Eka tubas kala ba ba mantara ba kuro boko shenge klebo motor bo. Hegedege, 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 mondaga daga daga, agaya taga daga daga daba, osoto dobo robo koshi hegedege, agatege hegedege, bobo tori ala baba, Pélissa Moto, yes, allume le feu, erobo kosondo robo koshi nekle bobo tori ala baba, abata gaya tege dege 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 dege. Abakata baya tagata batagata baya tagata batagata gaya. Eka tubas kalaba bantoro boro boro boro. E robo koshi alaba. E robo koshi alaba ya. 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 Maya kata baya. Maya kata baya. Meka luba kaya tagaba. Eka laba kaya. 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 Ekala bakaya, posa bayaneme. Yes, mesobos, mesobos. Erobo kosondo brobo. Ekata gaba kata gaba ya taka baya. Shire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 r
Mengotoko putagataka toko toko tika tika ya tege. Merokoto boko yike dege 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 dege. Bosha la baya. Bosha la baya. Bosha baya dege dege. Bora katabaya. Bora katabaya. Bora katabaya. Bora katayaya. Mekaraba kaya tege dege. Bora makaya takabaya ba. Yes. Shibe dege dege. Shige dege dege dege. Ekedegere bomontor yala mamantaraba wando sombro dengle mongondo mbronde mengro doko boshende kedi abaduza mande kedi bapura kataga bakura mashande mengori ataga baya tegeri abataga ya toza maseka luza maraka tuba shande merosopo takia naba eka luba kayande bekedege opara kataga daba eso mata. Allume le feu. Bénisse sa moto. Allume le feu. Bénisse sa moto. Mashalabaya. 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 Bekelebo. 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 L'atmosphère est chargée. Mon peuple. Bénisse sa moto. Allume le feu. Allume le feu. Bénisse sa moto. L'atmosphère est chargée. Mon peuple bongoli. Makata bakata gata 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 baya. Make it get Meka duba kayate meruza katabaye bora kataka yegede bota kande kende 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 bosa payane me. Yes. Allume le feu. Bénis sa moto. Allume le feu. Bénis sa moto. Allume le feu. Bénis sa moto. Jerebe de gede gede ke o sabada gada gada baya bora kataka bataka yate gede gede ke fire fire. Shibede, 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 bede, bede, shibede, bede, gede, gede, momontor, yala, baba, ntere, aga, yene, meke, yene, meke, yene, gede, gede, momontor, yala, baba, ambre, neke, lemo, ambre, neke, lemo, ebra, daga, daga, akra, deke, deja, akra, deke, lemo, enso, sombro, dia, ende, gede, ge, ende, gede, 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 ge, ega, lubas, kalababa, ntorobo, enso, sombro, dia, la, mama, ande, gelia, bantuza, Agayato Bokoshinde, Egaluas Kalia Mazusa, Ayenemeye, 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 Bora Kataba, Bora Kataba, Azekedia, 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 Batuza Badege Tubada Kadaga, Orama Teke Yegede, Orama Teke Yegede, Bosanta Kadege Dege Tudaka Yegede, Bosanta Kadege Dege Tudaka Yegede, Bora daga yekedege liba baraka tobo koshinde osabando sobruti yande oriatakaya allume le feu kolebate peisa ne te fatigue pas peisa allume encore 3 minutes masha baya tagaba peisa moto allume le feu. Dernier 3 minutes, pelise moto. Allume le feu. Shabadabaya, tobokoshi ala baya. Ande gede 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 moto ya la mantenere. Eka tubas kala moto tobokoshi gede gede moto ya la mantaraba. Agata gabaya, agata gabaya, agata bakaya, agata bakaya, agata bakaya, agata bakaya, agata bakaya, agata bakaya te gede gede gede. O baraka tagaya bodo boko shigedege eka tubas kala baba ntolo boko shigedege bobo ntori ela baba abareke dege abareke dege abareke dege ora makashande gaya ba ora bakashanda brada baya dege o baraka tege yeke dege dege pelisa pelisa lume fe pelisa moto kolembate pelisa moto.
Jesus. Jesus. Shebaya katabaya kaya barobo Shekabaya takabaya Shekabaya takabaya Yes Aprokoto boria shakabarabaya Aprokoto bodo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 bod
kombola mungongola yo banako sabela na kombola yesu mablata kabaraba shande mantozo koporia beruba ya shanda barabaya na sambeli la poko lelo eloko nyoso eko memelanga desarmoni na nsepe maloba antana yoki antana moni na kolobate mantozo koporia beruba ya shanda manto brodobo mayekete berebe shantot bobo barabaya kamara sokoro bush na kolobaya gote rabazo kabaya kaya e rebazo baye kabarabaya kamana sokoro bush e kabaza barabaya kabarabaya e kabaya kaya kaya nde barabaya rosa baya kamana sokoro bush in Jesus name yebisa voisin ayo okorate 2018 de Bible lobi na Romains 3:23 alobi car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Loba pas pour moi. Alléluia. Yebise lisusu kembo ya 2018 oko raté angote. Oko sambela ke eloko eko ko tia mbindo ndenge papa tu loba otyo loba. Pona mona kembo ya 2018 te na 2017 oyo. Ekufa na vie na ngai. Ekufa na makila nzoto na ngai. Ekufa ateza attaché na komo na ngai. Ekufa tombola mungongo banda ko sambela na komo na Yesu Masia. Ekabarabaya kabarabaya. Ekaya kabarabaya kama na sokorobosh. Ekabarabaya kama na sakalabaya. Erababaya kaya kabarabaya. Ekabaroze kabaya. Ekaya nde baroza mana sokorobosh. Eloko nyoso engecha desharmonie na ngana nzambe. Pona mona gloire ya 2018 te. Ekabazo barobaya. Ekabarabaya. Erabababaya kama na sokorobosh. Bazo barobaya. Ekalabaya ntobo. Rezo babosh ekalaba. Ekaye kayente reba baba yaka barabaya rabazo kabarobaya ekaba yaka barabaya rosa baba yaka mana sokorobos bazo baroba yeka baya raka mana sakalabaya ekaba roba yeka yaka barabaya razo babo shekalabaya in Jesus name. Alobina Hébreux 11:13 tous ceux-ci sont morts dans la foi n'ayant pas reçu les choses promises, mais les ayant vues et saluées de loin. Loba pas pour moi. Na Romain lobi, basali mabe et baza privé nan kembo en 2018. Loba pas pour moi. Et na Hébreux lobi, ba moni kembo yango. Mais ba pesi yango mbote na musika. Loba pas pour moi. Oko sambela, et loko yoko sala komo nan kembo na musika simbate. O pesa ngombote na 2017 e kufa e kokota na 2018 te tombola mgongo sambela na komone Yesu Masia e kaluba ya shanda baga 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 e kaluba ya barababa shanda ba e kalobo shanda biya probadege e katoba ya katabaya me kalaba ya tokorobobo are katabaya kata arobo bo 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 E se kete kete ke yakata Arakata ba yakata E kalaba yabara E sokoto ba yakara E susapa E kaluba ya babo shilaba ya Me kalaba E kalobo shandaba E parakata ba yakata Manteka, manteka raba E ropa kete gede E susapa In Jesus name In Jesus name 2 Samuel 11, verset 2. Bible le Biboui. Un soir, David se leva de sa couche. Et comme il se promenait sur le toit de la maison royale, il aperçut. C'est Kamonaki. Bible le Biboui. Il aperçut de là une femme qui se baignait et qui était très belle de figure. Amen. Na quatre Bible lobby. Et David envoya des gens pour la chercher. Et elle vint vers lui et il coucha avec elle. Amen. Pourquoi? Pour Amonaki. Amen. Amen. Asali a impiété. Pourquoi? Pour Amonaki. Tala, na remarqué il y a deux choses. Okoki kotala sans komona. Okoki kotala sans komona. Okosambela.
et loko nyoso kokoti sangana impiété nakotala yango mena komona yango te tombola mongongo sabela na komona Yesu masia ne kalabaya tokorobo apawa sesele et parakataba ya barababa et katosa barabaya et loko nyoso kokoti sangana impiété nakotala nangai oui mena komona yango te nakomona yango te parakataba ya barababa et zokataba ya barababa et kaluba ya shandaba et rakata maroko tobobo shandaba et kalobobo shakaraba ya mekataba ya mekayaba togodo ampara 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 mekaluba ya shandaba ba ekatuza mata mekalaba ya barababa et kalobo shandaba et kalobo shandaba et kalaba ya barababa et zokotoba ya et zokotoba ya et kalobo shakata et kalabaya shandabi esuzapa in Jesus name. Alobi mokolo moko na pokwa David alamuki na pongi abandi kotambola na veranda ya etage ya ndako na ye amoni mwasi moko soki David amonaki mwasi ya uri pe jour wana nde amizindisaki na mpiete te akotaki na mpiete puisque amonaki oko sambela eloko nyoso kokoti sanga na mpiete nzambe misu nanga ezala avegle totalement tombola mongongo sambela na kombo na Yesu masia ne kaluba ya shanda ba ya probadege antakaraba ya barababa misu nange kozala avegle eko zala avegle para kataba ya me kaluba ya barababa liposo ne loko nyoso eko memanga na mpiete misu nanga na lobelio oko zala avegle oko zala avegle para kata zamana et katubaya kata marakata baya barababa et sokotobaya antakarabaya kata baye barab et souzapa et katabaye katosama matakarab matakarab makaya barababa shandaba et sokotobaya et karabaya et sokotobaye kata marakata nakokapaye kata mekaluba ya shandaba esokoto esokoto ekaluba ya shandaba mekalaba ya barababa shandaba baba shakara baba in Jesus name. Okosambela yebisa nzambe misu nanga etikala ouvert na makambu nyoso komemelanga la piété tombola mongongo sambela na kombo na Yesu masia mekaluba ya shandaba ya probadegeza kata mazezeli misu nange kotikala polele na makambu nyoso komemelanga piété et kalobo shakata anta karabaye katuza matabarabaya et sokotobaya mare kotobobo shandaba et zuzapa et kalubaya shandabia mezozo prokoto et zuzapa me kalubaya shandaba et kalabaya barababa et kalabaya barababa et zozo pro et zozo pro et zozo pro Atakaraba ya barababa shandaba ekaluba ya shandaba ekorobobo shandabi ya probade ezuzapa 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 in Jesus name. Na 1 Timothée 6 verset 11 Bible le biboy pour toi homme de Dieu fuis ces choses et recherche la justice et la piété. C'est que la piété pas luka kapé yango to lingaka ko luka mboko kele ba kop mais to bosa na que la piété pe fo to luka yango oko sambela nzambe 2018 pesanga makoki ya ko poursuivre la piété tombola mongongo sambela na kombo na Yesu masia me kalaba ya barababa shandaba makasi ya ko landa la piété makasi ya ko luka yango pe na swa yango maroba shakatabaya me kaluba ya shandaba e parakataba ya barababa me sokotobaya me sokotobaya e suzapa ya de mayo karaba baba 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 e kalaba ya barababa e zozo pro e zozo pro e zozo pro marakataba ya barababa e katosa bara katosa bara e katosa bara e zakatoba ya barababa e suzapa e suzapa e suzapa e suzapa e suzapa me kaluba ya shandaba in Jesus name. Alors, pour toi, homme de Dieu, fouille ces choses. Aki mama kamunin, makambu imemaka na impiété.
et loko yememaka désharmonie entre moto na nzambe bible lobi kima yango okosambela nzambe mbangu nyoso nazana ngo besoin pona ko kima impiété pesanga yango na poko lelo tombola bongongo sambela na kombo na Yesu Masia maroko tobobo shaka na baba shandaba et kalabaya tokolo bobo apawa vitesse nyoso nazana ngo besoin pona ko kima mabe pona ko kima impiété pesanga yango na poko lelo maroko tobobo nanzele pako la mia poko lelo pesanga makoki pesanga vitesse ya kokima maroba shandaba esokotobaya esokotobaya marakatabaya barababa esuza payade baya katuseka yakata arakata gata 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 gaye ayuka kaka yakata mekalabaya nanzele pakola na pokoelo pesanga vitesse surnaturelle ya kokima impiété marokotoboya esokotobaya barababa et paraga ya paraga mazaka tabaya mekalubaya shandaba et kalabaya barababa esokotobaya in Jesus name nzamba pesi eli vitesse surnaturelle ya koleka akab mengana lingo sambela nzambe nanzele pakola mia pokwa lelo pesanga vitesse surnaturelle ya kokima impiété tombola mongongo sambela na kombo na Yesu Masia marobo shakara baba shandaba metabo shaka paraga yanterebo shandaba raba yanterebobo maglade kapo yantabaraba shandaba raba yaba na yambi vitesse wana surnaturelle ya kokima lisumu mantozo koporobo shandaba raba yaba Beglade kaporobo shanta brade na yambi vitesse wana anta ezo landangai anta na sutuki na yango na yambi vitesse surnaturelle mantoborobo shanta brade bekala bayante kere mantorobo shanta barabayaba in Jesus name totangi yango na version lingala kasi yo moto omi pesa na nzambe kima makambo nyoso wana Lukande makambo ya bosembo ya kondima bolingo pe boboto Zala moto ya losambo pe yeba kokanga motema Zala moto ya losambo pe yeba kokanga motema Alleluia Alleluia Yesu voisin na kokanga motema Loba ta eso soa yo yeba kokanga motema Bibelo bi yo yeba kokanga motema okwebisa nzambe sungangai na yeba kokanga motema pesangai un cœur patient jusqu'à ce que ya yo ekoya tombola mgongo na yo banda ko sambela na kombo na Yesu Masia banda ko sambela maroko tobo shekeri ya barabakante ma brade karobo santa barabaya je reçois ce cœur la patient Ce cœur là où est Zelaka, Antezo Umela, Ante Satana yeko propose ngai, le cœur patient, Oye Zelaka yanzambe, na yambi yango na kombo na Yesu, Mantorobo shekeri ya barabaya, Rekotobo, ma breketeri ya sande, na yambi ce cœur patient, ce cœur, Oye Zelaka, ou te pa yanzam, je reçois ce cœur là ce soir, Mantorobo shanda barabaya, Bekaria kanta brade maroko tobo shanda barabayaba bekaluba ya terebosa motema moto moto na poi yango na kombo la Yesu motema ya presse presse na poi yango na kombo la Yesu motema moto moto na poi yango je reçois le cœur de Dieu un cœur patient mantoso ko porobo shande bekaluba ya torobo mantoborobo shanda barabaya Ekaria son toborobo kantabrade. In Jesus' name. Mark chapitre 14. Alingyo simba ipakula minayo na maboko. Tu peux tenir ton œil d'onction à la main. Mark chapitre 14. Mark chapitre 14. Mark chapitre 14. Verset 3 jusqu'à À 8, à 6. Marc chapitre 14, à partir de verset 3, version Darby. Et comme il était à Béthanie dans la maison de Simon le lépreux, et qu'il était à table,
une femme vint ayant un vase d'albâtre plein de parfums de nard, pur et de grand prix. Et ayant brisé le vase, elle les répandit sur sa tête. Verset 4. Et quelques-uns étaient là, qui s'indignaient en eux-mêmes et disaient, à quoi bon la perte de ces parfums? Verset 5. Car ces parfums auraient pu être vendus plus de 300 deniers et être donnés aux pauvres. Et ils la réprenaient vivement. Verset 6. Mais Jésus dit, laissez-la. Pourquoi lui donnez-vous du déplaisir? Elle a fait une bonne œuvre envers moi. Alléluia. Amen. Amen. Bonne œuvre. Bonne œuvre. Lingala. Mokolo moko Yesu azalaki na Betani na ndako ya Simon. Moto oyo azalaki na maladi ya maba. Tango afandi na mesa po alia, mwasi moko aye. Azalaki na molangi basala na libanga ya kitoko penza. Etonda na mafuta ya talo mingi. Afongoli molangi yango pe asopeli Yesu na moto. 4. Bato mosusu bazalaki wana basiliki pe batutani. Pona nini kopepisa malasi ya malasi oyo boye bato batombokeli mwasi wana balobi bakokaki koteka yango na talo mingi lokola lifuta ya mosali moko pona mosala ya mbula mopimba pe kopesa mbongo na bato bakelela 6 kasi Yesu alobi botika ye nye pona nini bozali kotungisa ye Likambo ye asali pona ngai ezali malamu. Alléluia. Amen. Loba ezali malamu. Ezali malamu. Loba ezali malamu. Ezali malamu. Mama wana awendre Yesu. Cette dame a oint Jésus. Et batombo ki denge lingala alobi. Et ils se sont énervés tel que Jésus. Mais Jésus a répliqué. Botika ko gangela mama oyo. Arrêtez de la Likambo asali. Ce qu'elle a fait. Eza malamu. Et bon. Tu vas prier avec ton huile d'onction. Zambé. Dieu. Nanzela ya ipakolami oyo. Par cette onction. Sala eloko ya malamu na vie na ngai. Fais une chose bonne dans ma vie. Que tout ce qui doit être détruit soit détruit. Et soit éliminé tout ce qui doit être éliminé. Des mauvaises habitudes. Des mauvais goûts. Tout ce qu'il ne faut pas. Tout ce qui ne te rend pas gloire. Que cette onction la détruise. Au nom de Jésus. Élève ta voix, commence à prier. Que cette onction et détruit Nikambo One. Détruit cette affaire. Isho barakate geye. Isho barakata gabaya to bokoshia. E luwa masakata barakatu soprodia. Me soporia la bashu zaya na mayatos. Me kalusa pategelia patus kalato sopon daia. Me credia la masuza parnabus. Elia baya. Esa la maladie, que ce soit une maladie, esa la habitude songolo, une habitude quelconque, esa la masturbation, la masturbation, esa la eloko nini, quelque chose que eloko yo etetuyango, que cette onction ipakola mioyo etetuyango, que cette onction le détruise. Alobi, laissez cette femme tranquille. Alobi, botika mwasi oyo, elle a fait une bonne œuvre. Asali mo salamo koma la, cela ya ipakola mioyo. Par cette onction. De la même manière ce soir. Que cette onction fasse bonne œuvre dans ton corps. Dans ta vie. Dans ta destinée. Qu'elle fasse bonne œuvre en 2018. Commence à déclarer et à prophétiser. Qu'elle fasse pour moi bonne œuvre en 2018. Yes. Shabadabaya to bodobo. Shabadabaya tegere gere gere bobo. Musala ya malam.
bonne œuvre. Musala ya malamu. Bonne œuvre. Na minute oyo. En cet instant. Esala musala ya malamu na zoto nanga. Qu'elle fasse bonne œuvre mon Esala musala ya malamu na vie nanga. Qu'elle fasse bonne œuvre dans na ma destinée nanga. Dans ma destinée. Na 2018 na zoko. En 2018. Pa kola mioyo. Cette onction. Esala musala ya malamu. Qu'elle fasse bonne œuvre. Yes, mashallah bayatege. Me kaluza bayatege dege. Mashallah bayatege dege dege. Mekolia mashalabaya tobokoshiade. Mekoroboko sontoboria tagabaduza. Shigedegedegedegedegedegedege. Shigedegedegedegedegedege. Au nom de Jésus. Amen. Yasuka, 1 Samuel 10. 1 Samuel 10, premier verset. En 2018. En 2018. Okozala liboso. Tu seras en tête. Okozala na simate. Tu ne seras pas en arrière. Okozala likolo. Tu seras haut. Okozala na sete. Pas en bas. Na kombo na Yesu. Amen. Okozala mutu. Tu seras la tête. Na domaine na yo. Dans ton domaine. Okozala mukila te. Tu ne seras pas là. Ceux qui ont dit mille losamu wana ganga amen ya zoto mune. Amen. Ipakolami et tombola kamutu. L'onction élève quelqu'un. Tanga punanga. 1 Samuel chapitre 10, verset 1, version d'Arbi. Et Samuel prit une fiole d'huile et la versa sur la tête de Saül. Et il le baisa et dit, l'Éternel n'était-il pas loin pour prendre sur son héritage? Alléluia. Il le baisa. Apaisé. Bisous. Bisous. Si Maya n'est pas coulamé, c'est-à-dire c'est déjà fait. Les amis, comme vous avez alors, félicitations. Dengue au miwende ba wende yosiko Zambia wende yo nani a wende Saul Samuel mais lini alobi l'Éternel amen tanga lingala bongo Samuel akamati molangi ya mafuta pe asopi yango na motu ya Saul nasima ayambi Saul pe alobi na ye Yawe moto apakolio mafuta po ozala mokonzi ya bato na ye ya Israel nasima pe okoyamba mutu na ngolo yebisa yongonga. Félicitations. Et c'est à ta 5 personnes, félicitations. Amen. Parce que, kaka et loko et salami wana, et que ça la répète, pena vina, yon aboutuel. Pour 2018. Amen. Alléluia. Amen. Alobi, ya pakoli Saoul na mafuta, et alobi, ya wende mutu. Awutiko, pakola yo, mafuta. Pona kozala ni nani? Mokonzi ya peple na ye. Na telemisi bakonzi na kati esika pona 2018. C'est-à-dire na metye na yo na komisio mokonzi. Na komisio chef. Soki oyebite France mususu ya mokonzi lobi chef. Leader. Oza la taye okomi leader na domaine ya bataye. Oza la mutu asala ka salon okomi leader na motel na temo. Oza la musale ya zambe okomi leader na domaine wana. Na lobi na tele misi ba lider na kati esika pona 2018. Na kombo na Yesu. Ipakolami oyo. Que cette onction. Et tombola yo na metier na yo. Na kombo na Yesu. Amen. Na lingi otelema. J'aimerais que tu te tiennes debout. Mashuba rakatabaya. Chena maboko na yo. Tu peux la mettre sur ta main. Masho brodia basha dabaya. Agabus. Masuza paya katabaya tegedege. Eroboso brodia. Oh yes. Ozana tua yako pakula place yonso lingi. Yo mokonde omiebi. Pakula place yonso. Kagayo. Tu as le droit de l'appliquer. Il y aura des miracles instantanés maintenant. Et puis quand moi yambala moko et que ça les massifs. Yoko yamba témoignage na lobby parce que. Toza tokolutue kasiko. Amen. Amen. Na lingo tala maboko na ipakola miwani. J'aimerais que tu regardes cette onction sur Lobats mananga na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Na déclaré. Je déclare. Yo ipakolami. Toi onction. Osa sanctifié. Tu es sanctifié. Osa béni. Tu es béni. Au nom de Jésus. Et dengue na zakomi pakola. Et dès que je me vois. Kaka lolenge e komami na makomi. Na komi chef. Je deviens chef.
Nakomi chef. Nakomi mokonzi. Nakomi leader. Na métier nangai. Na 2018. Nakozala liboso. Nakozala nsimate. Nakozala mutu. Nakozala mukilate. Na 2018. Nakombo na Yesu. Lo lengo zo genga boy. Lo lenge wana. Vie nangai. Destiné nangai. Étoile nangai. Ezo genga. Na mbula oyo ya 2018. Nakombo na Yesu. Nzela ya epakola mioyo. Na yambi. Nayambi, Sikoyo, Sikoyo, les bonnes œuvres. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Nanzela e pakola mioyo. Nayambi, makambo kitoko. Yamalamu. Na zoto nangai. Na vi nangai. Lolenge Yesu alobi. Na kombo na Yesu. Nyoso. Na von moy nangai. Oyo ezo songi salo kumute pa zambe. Nanzela ya epakola mioyo. Et ça la détruit maintenant. Et ça la détruit si kasko. Et ça la détruit si kasko. Na kombo na yes. Na kombo na yes. Maintenant. Maintenant. Na mi pakoli. Je me oins de cette onction au nom de Jésus. Allons-y. Et au banaco sambe la esprit dengue aussi les si comme pakola. Je commence à prier en esprit tel que tu as fini de toindre. Commence à prier en esprit. Menge de glebo bontoria la mantara bakuso dobro dia yeka tubas kala ba shuza prada gaya tobo ega rubas kala ba bantoro boko shende glebo bo ega tubas kala ba bantoro boko shende glebo bo ega tubas kala ba bantoro boko shende glebo bo erobos mende kele bobo shinde bede gedege manda kala ba bantoro boko shende glebo bontoria la baba Araba katak la bantoro bokos kere glebo bontori la bantara baya tik glebo bo halela bo shanda baya tege in Jesus name amen na déclaré je déclare nanzela ya epakola mioyo par cette onction à partir minute oyo à partir de cet instant des interventions surnaturelles d'intervention surnaturelle des visitations surnaturelles Loba amen ya zoto mune. Ba intervention oyo, ba visitation oyo, eko komisa yo, chef, leader, na lancer yango, na activer yango, apatia epakolami oyo na komo na Yesu. Des interventions qui vont initier en tant que chef, je les lance par cette onction au nom de Jésus. Ba intervention. Des interventions, ma visitation, des visitations. Oye kosala ke o vivre de bonnes choses. Et ça active na vie na yo na kombo na Yesu. Des interventions qui feront que tu vives de bonnes choses. Je l'active dans ta vie au nom de Jésus. La Bible dit quand David était oint d'huile par prophète Samuel, l'esprit de l'Éternel saisir David. Depuis ce jour-là, depuis sept jours-là, l'Esprit de l'Éternel a saisi David. Maintenant, on a déclaré, na latisi mobimba na yo, na nguya molimo mosantu. Na latisi mobimba na yo, na présence ya molimo mosantu.
bisikayo sozo kende présence wana yekende lengo nayo percé eza partage nayo faveur eza partage nayo bénédiction eza partage nayo élévation eza partage nayo des bonnes choses eza partage nayo na kombo na Yesu. La Bible dit wana Samuel a parcolé qui David mafuta molimo nzambe et a quitté la kie kobanda mokolo wana. Et tel que j'étais wine, tel que tu as reçu cette onction ce soir, que l'esprit de l'Éternel te saisisse et te fasse percer, te donne des bénédictions, tout ce dont tu as besoin pour cette année au nom de Jésus. N'a déclaré en clôturant. Je déclare atauza maladif. Même si tu es maladif. Na minute oyo. En cet instant, na lobi maladi nyonso na se mugongo na ngai. Je commande à toute maladie. Il a kila mimabe. Ekufa elimwa. Ekufa et disparaître. Ekufa et disparaître. Ekufa et disparaître. Okoluka yango sima ya epakula mioyo. Okomona yango lisusu te. Na lobi okoluka yango okomona yango lisusu te. Je donne un miracle créatif à Salema. Na kombo na Yesu. Bokangolami bobikisami. Bokangolami bobikisami. Bokangolami et bobikisami. Au nom de Jésus. Merci mon Dieu mon roi. Na kombo na Yesu to sabeli. Amen. Betela Yesu maboko makasi vanda na place na yo. Acclame très fortement le Seigneur Jésus. Dengozo kende zambe ya sine de prodige akende longo na yo. Na pamboli ko kende na yo. Je bénis ton kende zonga na témoignage. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Na zela ya epakola mioyo. Na déclaré un miracle créatif et salami na vie na yo. Au nom de Jésus. Amen. Kende va. Zonga na témoignage. Ramène ton na kombo na Yesu. Au nom to de sabeli. Jésus. Amen.